ya mji wa Beni, ndugu zangu ambao wamekumbwa na matatizo. Tumepoteza ndugu zetu, wengi wamefariki na vita. Oh Baba, tumepoteza wanafunzi, tumepoteza ndugu zetu. Taifa letu la kesho limeangamia. Wa huruma, Bwana wa huruma, simama tuombelezie nchi yetu ya Kongo, tuombelezie ndugu zetu walio katika mji wa Beni, Butembo, Kasindi, Lubiria, Wicha, Mavivi, Ruchuru, Goma. Oh Bunia Baba, nani mwenye huruma asimame aitetee Kongo? Nani mwenye huruma asimame aitetee Beni? Ni nani mwenye huruma asimame aitetee Butembo? Ni nani mwenye huruma asimame aitetee Lubero? Tumepoteza ndugu zetu pale Beni, tumepoteza wanafunzi pale Beni, tumepoteza ndugu zetu Baba. Mungu, Kongo mekosa msaada, Kongo mekosa utulivu. Mara kesho vita Baba, mara kesho utulivu, tena kesho ni vita. Mungu Baba, Mungu simama Bwana wa huruma, Bwana, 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 Bwana. Nani mwenye huruma asimame aitetee Kongo? Nani mwenye hekima asimame aitetee Beni? Nani mwenye busara asimame? Bonjour et bon réveil matinal, bien-aimés dans le Seigneur. Bienvenue sur notre chaîne RDCK Mafumbe. Voici les titres du jour. Le FARDC trahi par l'inspecteur général Amici Tangofor et son gourou patron Joseph Kanambe Kabila. Deuxième titre, Nabiso Ezali, l'insécurité à Goma et pillage des minerais au Katanga. Troisième titre, Ezali Bongo à Kinshasa, les mouvements des indignés, Bolé Baté. Voilà nos trois titres du jour que nous allons développer, mes chers frères et sœurs congolais. Bisikagnon Suzwami Bino, Nangonga Oyo, Ngande Konabino, Frank Onakoyi, Naël Isusu devant Bino, Ponakoya. Isusu, qu'on dénoncer encore une fois de plus, trahison, il y a inspecteur général Amici alias Tangofor, il y a Bakonsinae, Baobanomakie, entre autres Kanambe Kabila, l'imposteur, et Félix Tshilombo Tshisekedi, Badekonangai. Nakati armée à FARDC. Le lengue naye devant Bino, Badekonangai, qu'on a relaté Bino, le lengue bazali kotinda nos soldats congolais de la FARDC, na front, na Beni, pe na Ruchuru, pona kokende kobundisa ba troupe rwandais oyo ezali ko semer climat de terreur, oyo ezali ko semer insécurité na est nyonso ya mboka wana pe na Congo mobimba bandeko na ngai. Mais l'ironie du sort est que au moment où bazotinda ba troupe ya FARDC na front, donc il y a que déjà les ennemis, hein, les Rwandais na Ougandais, c'est déjà plein d'attaque. Il y a des biso, soldats à FARDC. Voilà comment l'inspecteur général Amici, alias Tangofor, Kanambe, Pena Félix Tshilombo, baso pomisa lisusu, une fois de plus, nos soldats congolais de la FARDC. D'un cas, le général Mamadou Ndala,
Nempe bomisa ba généraux mususu bande ko ngai. Ezali pasi mingi. Comment na makambo ma oyo ezali ko leka na kacha mboka na biso. En tout cas, ezali ma bande ko ngai to na vidéo oyo et je vous rejoins juste après. Merci. Problème eza bonoko awa makambo eza mabe bazo sa ndenge ni bango bazo renforcer rebelle bazo doter rebelle même tenue ya biso et puis bango moko bazo zo rebelle ba kotisi ti na mboka rebelle ya alvandi na kati ya ba résidence na bango na kati ya clôture après ce que komi ba 19h 20h ba bimisi bango baye ti ba komi place bato bazali ale ba bimi ba bomi bato papa ce que sili tango intervention zoya bozoya ko intervenir au moins déjà basi bakini bakoti na kati ya clôture bokoluka bango ti bazomona te so bolingi bofuye ba clôture wana bakonzi baboy babi bofuye yango te makamana pe soko bando landela ngo makasi ba comprendre que yo zofungwa miso mingo za ko landela makamana babomi yo mona ba poisono be ba bengi yo ke kende place te ozokende bokoti na misika za becho nini ndenge ba mado akufaki nde omoni komi ko bangisa bakonzi mususu ebele surtout biso bangala komi na ba réserve ebele po soko sali kaka bopa abia wana nde bangala ale omona ba moko ba trahir nde ozomona tokomi na mo ba réserve ebele to omona makambo ebele me moyen ko sala ezate po soko meki kaka bo o dévoiler be sala bopa babomi omba moko nde moni problème eza toza na pasi mingi noko toza na qualité formation ezali toza ba soda pena ko kemba o bo forma bo tika biso me moyen ko sala ezate o mona bitumeza facile mais bazo sa boko beta bo récupérer la place na ba sai politique yango bazongisi bino sima balongoli bino kaka biloko nengwana bozo bunda prime ya kate bozo souffrir kaka bongo ti okomona moral na bino kaka po ebeba bozonga sima so ba moni bozo beta munguna na nini na force boza na avantage ba décourager bino kaka po bozonga sima bobeta munguna te bo décourager comme ça munguna za na nini azo force à récupérer ya ko beta bino nyango ozomona moyen pe to sala ezate za mboka na biso tomoni pe soki tovandi bakoboma biso kaka so pe totiki bo to bunda kaka ti moko nzambe akolinga aopesa solution kaka. Merci beaucoup bandeko na ngai nakanisi bosili kotala vidéo ya ndeko na biso oyo soda congolais FARDC ndenge azali kodénoncer trahison oyo ezali koleka nini na armée ya FARDC trahison oyo bandeko na ngai ezali kouta na bato misatu oyo trahison oyo ezali kouta na bato misatu oyo bakonzi misatu oyo soi-disant bakonzi ya mboka bango bato bazali na tête ya trahison oyo ezali l'imposteur Joseph Kanambe Kabila yena garçon ya course Félix Tshilombo Tshisekedi na garçon na bango mususu ya course banomaki soi-disant inspecteur général et armée FARDC à Missi alias Dangofort bandeko na ngai donc bango batu bazokende kobomisa bandeko na biso ba soldat ya FARDC na front kuna na Ruchuru pe na Beni pe na ba position nyonso oyo ba Rwandais bazozwa na kati ya mboka wana ya RDC donc tango bazotinda ba FARDC po bakende kobundisa soi-disant munguna po bakende kobundisa ba Rwandais babengana ba nini ba bengana bango na territoire congolais. Donc au moment où bazali kolo ya avion pona kolongwa Kinshasa pe pona kokita na Ruchuru pona kokita na est yebake na moment na basiba transférer déjà plan d'attaque ya FARDC na maboko ya ba Rwandais wo baza sur place na Ruchuru to na Beni to na Goma na ba position na bango nyonso donc batindeli bango plan ya ndenge ba FARDC tango bakokita bazala déjà na kati ya Biscade baza déjà na kati ya Biscade bayeba kosilisa bango na koboma bandeko na ngai ezali pasi mingi ezali pasi pona makambo oyo ezali koleka na kati ya mboka na biso yango oyo na bandeko yebisa bino ke inspecteur général et armée ezali simplement nini les tours de contrôle
de l'armée en fait, inspecteur général. Parce que Makamotu, il y a l'armée et Kakuna. Il y a l'inspecteur général Nemutu, donc à Salaka, il y a Makamonyo Soana. Pour l'enquête, les Kakawana, les enquêtes se font là, l'investigation se font là, et les envois d'effectifs des soldats au front. Yekaka, inspecteur général, Bandekolangai. Sikoyo, Likambo Okamo, inspecteur général, Bacheli, Bacheli, Bandekolanga, Bakongolais, na Moutu FARDC, Ezali un Kabili du sang. Ezali un Kabili du sang. Comme on est à Missi, Tango Fort. Quand on est à Bandoko Sebino Bandekonangai, Dil Oyo, Félix Tshilombo Tshisekedi, Yena Nini, patron Aé, Joseph Kanambe, l'imposteur, Basalaki le 2 juillet dernier, Tango Kutanaki, Basali moi liko pana bango kanenge bamesana kosala pour continuer à accompagner ba occupants pour continuer à bomisa ba congolais yangoyo lelo ba fruit nango yangoyo donc ba fandaki ba sololi deni ni ba okiko remanier basala remaniement na kati ya armée basala ba remaniement na bango ya lokuta deni ni ba triquer donc ba so ba tuma bango oyo penza ba Bayoka la bango pour battre bango na tête. Ya armée en boka. Pour périple na bango qu'on de détruire, ya qu'on de penser pour piller, ba continuer à piller Congo et continuer à salema. Voilà lelo makambo ya ngoyo, ndi yango na lobby que non, na kikola la tête, il faut na yela bino ba info, faut na yela bino ba info pour na kofongola ba Congolais de soumission. Bande ko ngai. Voilà but. Il y a réunion où il Félix Tshisekedi na ye nani patron na ye le 2 juillet dernier. Et c'est là qui but ezalaki yangoyo. Pour na ko pesa là na bandeko ya nini ba occupant ya M23 pour ba continuer ko sala musala na ba continuer ko boma ba congolais ba continuer ko piller mboka wana ba continuer ko violer na ko yiba. Donc ba continuer ko semer derrière na kati mboka wana. Ndenge ba sala lelo. Bango va continuer à kokosa ke o zaba banini ba eza rébellion zaba milice ya nani ADF nan ezaba Kodeko ezaba nini ba katanga lokuta na ibsaka bino na vidéo na salaka liboso na ibsaka bino ke ba ko se diviser en 5 groupes ba M23 oyo donc deba se diviser qui en 5 groupes les lots en 5 groupes bakata katanga kuna bozo kuna kote ya katanga eza bango kaka eza bango bo bazo efre kuna na kote ya nani ya professeur Tanganyika nani kote ya Kalemi kuna eza bango Kodeko bango moko ba Rwandais chef na bango nani Sultani nani Makenga na ye nani Bizima nani comme on a Kimingai nani Munda Batwa Tala Batu Oyo Bazali likolo ya nini ya nini wana ya ba tueur wana oyo ya M23 en fait mais bazuka kanini combo ba se diviser en 5 parties sikoyo chaque partie ba pesi yango combo ngomino umuryango umuryango ce qui fait dire la famille Kodeko bakata katanga potango congolais ko bakata katanga que non waneza ba rwandais za bandeko na ba congolais akeko ko se joindre na bango potango ko ka Kodeko que non waneza bandeko na ba congolais ko se joindre na bango nzoka ezali ba rwandais de bazali na mitu ya mwa ba groupe skilnyo so yo zo sala derrière se mettre derrière na kacha boka ya nini ya RDC bandeko na ngai ba aussi ko bazo continuer pesa ko pesa bango ba plan nyonso ya ba soda na biso oyo toza na bango ndambu ba baza na kacha FARDC ba opé bazana nini bazana patriotisme
bon bazomona makambo nyonso ezali koleka na kati ya mboka na biso mais eloko nini ezangi bango ezanga courage nde ezangi basoda wana mpo nayebisaki bino nayebisaka bango na nini na video nasalaki nini mikolo oyo esili koleka nayebisaki bango nayobi ke un soldat il suffit kaka d'un seul soldat vaillant un seul soldat courageux pour changer situation le lot ezofina na kati ya mboka wana il suffit kaka d'un seul soldat po nayebi ke bato ebele ntango bakoyoka makambo bakotuna mais un soldat pour changer makambo pour changer situation ezoleka na kati ya Congo na ndenge nini oui c'est possible nangi napesa bino exemple ya Mzee Laurent Désiré Kabila babomaki epa nani c'était un seul soldat vaillant patriote na mboka na Rwanda. Est-ce que bazalaki mibale bato bakende koboma nini Mzee Laurent Désiré Kabila azalaki kaka ye moko pour la kolakisa bango ke ça peut se faire c'est possible bakoki kosala yango bandeko na ngai bopartage lenga video oyo ata soki basoda na biso ntango mosusu bakoyoka ata moko to mibale akokikola moko na pongi esifika kokoyisa kaka mutu na bango wana l'imposteur Joseph Kabila c'est fini bao nyonso wana batikali nyonso bao baza na se na ye basima na ye nyonso wana bakotelengana ekozala donc sauf qui peut des bandades il n'y a pas de calcul kaka ndenge soda oyo abomaki Laurent Désiré Kabila Mzee ndenge akendeki alandi ye apemisi revolver na ye abeti ye masasi na mutu kaka bongo un seul soldat vaillant akoki mpe ko sauver mboka wana ko changer pensa situation oyo bakongole bazoleka nini na kati ya mboka wana un seul wana pesa o pe na pesi bino zali solution mususu oto ko libérer pe mboka po ba solution zembele bande ko na mai ba soldat FARDC toko wapo ne kolo obokendeleki mpenza kotakoli obokendeleki mpenza kuna na base ya Kamina base ya Kitona formation bozwaki c'est le moment toyebi ke na kati ya FARDC wana tozana baza mingi te bapatriote basoda mpenza patriote oyo boza balinga kobundisa mpenza bango na ndenge moko ya solo mais ndenge boza infiltré ndenge batraître baleki ebele. Voilà pourquoi bitumba wana obobundaka chaque jour obotindaka bino na bafront kuna mpona kobundisa bandeko na bango banyarwanda bokolongaka yango jamais bitumba wana bokotikala kolonga yango jamais bandeko na nga bakongolais bandeko na nga FARDC bokotikala kolonga bitumba wana jamais mpo bokozala tous les jours trahi aussi longtemps Joseph Kanambe l'imposteur akozala na mutu ya mboka wana nga nazokisa bino bokolongaka jamais bitumba wana. Aussi longtemps Félix Tshilombo Tshisekedi akozalaka na mutu ya mboka wana bokolongaka jamais. Aussi longtemps bato lokola ba Amisi Tango For wana ba John Numbi na ba mususu bakozalaka nini na ba posta nini ya armée bokolongaka jamais bitumba wana. Donc voilà on appelle c'est une des solutions oyo pe bokiko utiliser pona nini pona ko libérer mboka wana. Si vous monaka chaque jour na Kinshasa wana zone kazo matazo kita. Obimika martyr au libérer mboka, c'est tout. Bande ko ngai. Pour trahison ko continuer kaka na kati mboka wana pays moko oyo ezalaka na enquête te pays moko investigation ezalaka te bato bazokufa mikolo nyonso enquête ezalaka nango te donc soki moto akufi akei aufele bandeko na ngai ezali pasi soki moto akufi akei aufele parce que c'est difficile pour moi de me mettre à votre place mes chers frères et sœurs congolais car je ne sais pas ce que vous en direz tous les jours. Vous allez un peu difficile. Je me mets à votre place. Franchement, non. Parce que quand on a
na yimzo na yokaka na monaka mais na monaka nyonso te na yokaka mwa ndambu mais oyo nyonso bozo kire kuna c'est difficile de me mettre à votre place mais eloko na koyebisa ngai bino bandeko na ngai tenez bon tenez bon tenez bon tenez bon bato wana basi ba genuer bino basi ba genuer bino mais bon dimate bon dimate bon dimate bon dimate bandeko na ngai bon en tout cas nakanisi nini nakanisi tosilisi nini na biso ya liboso ya nani ya trahison oyo ozali ko nini oyo ozali korenya na kati ya nini ya FARDC na kati ya basoda FARDC trahison ezali kouta mpenza likolo na bato oyo mpenza tozobenga oyo bakongole bazobenga bakonzi mpo mboka oyo soki ezalaka mpenza trahi te soki mpenza arme na biso FARDC ezalaka trahi te mbelesi esilisa makambo oyo kala mbelesi esilisa makambo oyo kala mais à cause de la trahison pe autre trahison oyo ezouta mpenza likolo voilà lelo mboka na biso population ndenge ezoenture ndenge ezoenture mpenza pasi na pasi bandeko na ngai bon sans plus tarder bandeko na ngai tika toleka na pillage na deuxième ligne na biso pillage de minerais au Katanga et insécurité na kati ya Goma bandeko na ngai so on pillage ezali pillage donc pillage au Goma c'est systématique aux oleka côté ya Katanga kuna na Shaba donc pillage moko systématique pillage uti wapi bandeko uta moyibi mususu munene pe mobomi pe moyini ya mboka ya Congo pe ya bana Congo na kombo ya Moïse Katumbi azala gouverneur ti lelo pillage systématique ya minerais ezo continuer kosalia na kati ya mboka wana. Donc Moïse Katumbi oyo ye mutu atekela mabele ba occidentaux ba pays occidentaux ba bazali ko se servir ti lelo bazo continuer. Donc c'est le accord c'est le accord oyo basinya c'est le mbongo déjà bon assez aller na mbongo assez aller déjà na mbongo mais sikoyo mindele mikanda nyonso ezali bazali ko se servir ndenge balingi nana kopekisa bango pour Moïse Katumbi na ye le posteur Joseph Kanambe na Félix Tshilombo basa bato moko. Donc c'est une secte en fait mboka oyo ezali ko ezako diriger na secte c'est une secte les occultistes ba baza dépourvu donc na compassion bazanga mawa bazanga pe mitema voilà mboka oyo bato oyo genre bato bazali ko konza mboka oyo Moïse Katumbi oyo ateka mabele nyonso akatanga bozomona botunela ngana Moïse Katumbi mokolo bokomona ka ye bino bato bozalaka pembeni na ye botunela ngana mombonda oyo ya Shekamini mombunda oyo ya Shekamini to bando komona na ba franc congolais ya kala mombunda ya Shekamini wana ekenda wapi botunela ngaye ekenda wapi Moïse Katumbi ateka yango mbongo cha na poche mbongo alia mombunda ya Shekamini wana ateka yango pe mbongo ebele mbongo azo akacha na poche mais lelo eloko okoma komona ba congolais bazolanda Moïse Katumbi wana ta na poto awa okomona ba congolais bazolanda Moïse Katumbi wana na ba miette ba $100 azo kabela bango kabela ka bango pour betela e pavé pour betela e campagne que ye pe nga postuler za la président ya mboka Congo mboka na biso Congo yo benze ezanga chance ezanga chance étranger bisika to akouta bisika nyonso akouta donc il faut kontana kati ya Congo yango ba ndeko na biso ba français ba togolais bazo finga biso yango ba béninois bazo passer ko finga biso yango ba finga na biso ba congolais bazali bazoba tozo comprendre te que mutu moyebi ka sa mopaya mais bozo koka ko déloger te na boka na bino bozo ko benga na yete 80 millions de congolais que vous êtes mais bango ba togolais na boka na bango ba bengana déjà de kona bango congolais na pouvoir ba béninois ba bengana pesa place comparé ba nini
na Blaise Compaoré na nini na mboka na bango babengana ye babiso babiki soko lingi ko gouverner kita na mboka Congo eska bioleo eska bazoba ba Congolais bazango bango ba ndima kamtunyo so ko bango yoka vraiment mais ngai comme c'est gâté pour ça na raison Congolais pensa to yi très bien que mutu azali pensa rwandais mais ton dimi a konza biso Moïse Katumbi pe Zambia lingi soya les soya konza biso Congolais sont dima les intellectuels au batanga bazo betele pensa parfait Moïse Katumbi sante kona biso Moïse Katumbi président un voleur mouillé bandit de long chemin de Moïse Katumbi wana aya pe les sous après Kabila yé personne sous pouvoir après les sous ceux qui Moïse Katumbi c'est sous pouvoir Kamere pe les sous betele parfait azo sous pouvoir tant ndenge penza baso linga penza tant ndenge bamona kabiso penza ke bichuchu baso ba solo ya moyo peuple ya ndenge nini bato lekola pe ba fayulu Congolais disant mais andimi ko accompagner ba étranger aye bien très bien mais soka ko na poto soka ina poto wa ba discours na lokuta ya nini ya hypocrisie akomi komisa la neti mutu moko boyaza côté ba Congolais fayulu bosala na ba Congolais to Fayulu na muzito bosakena ba Congolais trop bosakena ba Congolais trop mon boy ba ke sort na bino e kozala ka anga na zebu bino ke so e kozala pa sa châtiment ya koni na kati ya moto po bosakena ba Congolais trop bino bosali mabeko ka kutu ba kabila wana yo Fayulu yo muzito miyibi mususu minene ya kati ya mboka wana oyo bozali ko nini au détriment ya population congolaise yo Bemba opportuniste mususu ye wana akoko kana musala te opportuniste mususu ye wana alingi kaka azalaka président un tueur à gage lokola Bemba ye mpe alingi azala président bozela bino bokanisi Kongo ezalaka kaka ya bino moko wana Congolais plus que moninga aza te Congolais plus que moninga azali te biso tu mboka wana ezali ya biso bozela mboka wana ezala libere nde tokoyeba makambo akobangisa moninga ekozalaka lisusu te makambo akobangisa lisusu moninga ekozalaka lisusu te o ngai boye o ngai diplôme natanga boye o ngai boye te ekozalaka lisusu te patriotisme nde ekosalaka na mboka wana patriotisme nde ekosalaka na mboka wana makambo lisusu ya diplôme oboye na boye nini so boye na boye bomba diplôme na yo po bato oyo batie lelo Congo bakotie lelo Congo na situation otie lelo le diplôme nani Tshisekedi wa Mulumba o docteur o soki ki docteur ango soki atakela docteur nini so boye na boye nzoka escroc que au politicien munene na mboka Congo nzoka escroc munene na mboka corrompu ya liboso Congolais azalaki Etienne Tshisekedi wana o papa ya Chilo Congolais ga se kolanda bisuivra partout bisuivra mutu uta banda kokosa lino mutu salaka bakopo na ye ali akena famille na ye Congolais bazo mutu oyo c'est un escroc mutu oyo azala na politicien atikala pe kozala politicien te nani Tshisekedi wana atikala pe kozala na politicien te ba Congolais bazo ni bakate ti lelo okoloka afana mo betela makofu moninga Congolais étudier na mutu wana pour no ko mi betela makofu ta yo moko te mi betela no ta makofu ta yo moko po ko sa mutu onza mekelati oza pe na mayele yo ko betela ka balinga ka makofi ko betela ka bango ka maboko tina ne ko kota kana mabele yo musala wa ko betela ka balinga ka maboko ko kompanya ka bango yo ko zali Congolais mboka wana oza na pana na kacha mboka wana zali pasi mingi bande ko ngai zali pasi mingi Moïse Katumbi abrade mabele tu akatanga mais bakatange bazo benga Moïse Katumbi kaza de ko na biso katange Moïse Katumbi kaza de ko na bino katange te Moïse Katumbi kaza sans bien pe afanda kale na Rwanda kuna ami akagame donc à 100%
Mutandenge wana kolinga Congolais. Mutandenge wana ako servir mboka na bino. Ako servir Congo par exemple. Vous assurez que Moïse Katumbi wana soki lelo akomi président de la République. Ako tana ba intérêt ya Congolais. Chizambi wana bokomona akokomisa ngo lokola soki nini. Ye pa ko bana donc ako bana ko construire Zambi wana ndenge lelo bokomisa ka Rwanda ke Rwanda ikomi nini? Rwanda ikomi boy, Rwanda ikomi boy. Na ite soki ba franchement na muto fandi awa ngane muto fandi tingane muto fandi awa na poto na bana utikala kana kubisa ka pe Rwanda komata ya nini niveau ya Nairobi wana na kontima malgré ko ibo baso iba mboka Kongo mbongo ebele nyoso kagama so iba ezo ko ibena wapi na pana makuna na siti na pana masiti kuna ndeko eska zo ko ni bombo ba mo nyoso na bakabila ba nini ba kamere ba mo nyoso bongo na bango mingi ba bomba mona pana masiti kuna voilà mutu oyo bozo soutenir pe abandi sous makambo na est-ce que awa est-ce qu'on a 2023 bango tu ekomi kaka objectif 2023 objectif 2023 horizon 2023 est-ce que bakongole balingi bakota est-ce que bakota bango pesa na fourbeli bokomona bako bana kubeta batura wa baya kokabela bakongole ba $100 ba 100 euros ba 200 euros po babeta na bango parfait bokomona lisusu bokomona Katumbi président o Kamere président o Naibo président. Lieu tout ça pesa tout ça bongo ko to benga batu nyo swana ba étranger nyo swana to tia bango libanda sikoyo to tra neni to ko redresser mboka Kongola dinga kate ezali ma mingi bon yango wana ba ndeko ngai sans plus tarder na ela kipino vidéo ya pillage systématique aux les kati ya nini ya Katanga botala bino moko ba camion ba citerne ndenge ezali ko leka koteka sombalisa kuna koti Zambi na bomengo ya Congo na kita pesa ya Congo pesa oyo bana Congo bazo kufa bazo kemba bazo souffrir mikolo nyonso sans rien demander bande ko ngai bino moko to la dans vidéo après je vous reviens juste après merci beaucoup. Bamama bababa bandu unaona hii makamio yote hii inaingiaka mfrod habari pake kintu huko. Bwana moya alikuwa kunionesha ke banafanyaka hii mafia yabo na complicité ya bantu ya kuparke. Nilimupisha shamina muonesha mupime ifike paka kuparke tukwe tuone. Yo hii mwe benye munaona procureur moya jana bushiku atoke hapa, jina yake Ponzi. Aina mudevari yenu. Mina muonesha una na haya njo vile beko na tuiba mwi province hii mambo ifo inaisha. Na leo niko na mwandikia chef de l'etat tayua hii mambo hii. Na ule Ponzi tutamsaidia, tutamtosha humu, ana magistrat ningivi. Asante sana. Vous venez de voir vous-même combien de camions on vient de faire arrêter. Et c'est la corruption, la fraude, les vols à ciel ouvert. Ainsi va Léo Katanga. Nous devons déboulonner la mafia. La mafia est ici au parquet général de Lubumbashi. Merci.
merci bandeko na ngai ba congolais na kanisi aussi kota la vidéo oyo bino moko bomoni ndenge nini mokonzi oyo azali ko dénoncer. Oui, azali ko dénoncer makambo oyo pillage systématique ezali ko lekana nini ya mboka nini ya Congo. O nyonso bandeko na ngai eza ba fruit ya nani? Eza ba fruit ya Moïse Katumbi. Ya muyibi munene oyo moinya Congo mususu Moïse Katumbi oyo. Soriano kombo na ye solo Soriano. O Moïse Katumbi oyo bapesi ezaka kombo na ete ya lokuta kaka ndenge babatiza pe guru na bango wana Joseph Kanambe. Donc oyo so musala na ye ya ki gouverneur wa salaki na Katanga. Mais ba congolais ndenge totala ka te soki batongeli mwa balabala oh asali musala soki batongeli mwa des immeubles oh asali musala pe abongo tele maboko mais tala ba citerne wana soki ba bisi au prix ya citerne moko wana ezo bima ezo kende koteka sombalesa kuna oyo prix nango yo moko kotikala nini otikala mo polele okontimate mande wana ngai na Sud Kivu pillage de bois rouge ezo continuer na Sud Kivu. Pillage à bois rouge, ils ont continué à faire la ils ont continué à Kigali, Kampala, pillage à bois rouge. Puis, Ougandais na Rwanda, basili kotonga aérodrome, na forêt côté asi puis kuna na Muramza. Basili kotonga aérodrome, ce côté yango na kata forêt, okanisa ni barabara mutuka. Mais eza petit porteur ne kitaka wana pe mataka sikoyo ekitaka kosala nini tango mataka wana mataka na nini mataka na ngai mikolo nyonso mais ba habitant ya côté kuna Muramza ba signaler ba autorité locale ba iso yango ke eza na petit porteur kitaka aérodrome déjà na kati ya forêt ezali et petit porteur kitaka pe mataka tous les jours mikolo nyonso mais to éviter ce bato nini ba bazali basali aérodrome oyo yoka réponse au gouvernement Kinshasa ke biso toza au courant biso to makambo wana te yoka réponse ya gouvernement donc ya mokonzi na bino Félix Tshilombo Tshisekedi ke biso makambo wana to yebi yango te ya aérodrome oyo za côté ya Sud Kivu kuna na Muramza biso to yebi yango te ba vidéo ezali ba ndeko na ngai chef de l'état soi-disant chef de l'état Félix Tshilombo Tshisekedi eloko nini mponga ke osala so za olobi osala armée osala contrôler armée il faut kutinda bango ata yo moko okikokita po ndeko na Kagame kuna sala ndenge nini soki na Rwanda moi eloko ndenge wana ekomeli na matoi mbala moko ya moko akitaka sur place pour la kotala si c'est vrai ou c'est faux ya moko akitaka sur place mais yo sikoyo banda ongazamaka kuna na Kinshasa okitaka tena ba province pour la kotala makambo kana kacha province voilà donc ça veut dire que osana étiquette donc mundo azo contrôler makambo nyonso à partir de kuna Kinshasa sali nani guru na wana Kanambe Joseph l'imposteur na bandeko na ba Zoé ba Jeannette ba nani ba Bizima Karaha ba nani ba Azarias ba Deogracias Ruberwa ba nani wana ba Bisengi ba ngonde bazo contrôler makambo nyonso wana ba ibi très bien que aérodrome eza côté Muramza kuna ba ibi yango très bien mais yo Félix Tshisekedi au PC ba habitant au PC ba réponse que biso tozo au courant mais tu es au courant je sais très bien que tu es au courant au lieu de poser le kakuna mais ça n'est pas sourd d'oreille ça n'est pas sourd d'oreille mais problème est ça jour les amis ba massacre des civils na Beni précisément na Mutwei Mayamoto na espace il y a 10 jours au moins 43 civils ont été tués par les Rwandais et les Ougandais. N'est-ce pas, ça 10 jours, 43 civils bakeli. Côté à Beni, côté à Mayamoto. Na moi, bakuti ba Congolais ba osala salongo, na moi bakuti ba Congolais na 10 heures. Bandi ko bango. Donc bazela kasusu butoyi ndate. Donc na ezala na moi, ezala na tongo, ezala na midi. Ezala na 14h 15h bango bakota ka ba bomi ba sasi ba bomi ba bakei na bango. Tout le monde va poursuivre bango za te. Moi c'est ça là. Tout le monde va poursuivre bango azali te. Mais soi-disant les opposants ba Fayulu. Si on a dit ma vidéo, on a essayé de faire que je fais confiance
la justice en Boka na Congo. Ah, Fayulu. Bato nyonso bakufaka, bato nyonso bakufaka tous les jours na Beni. Bato nyonso bakufaka tous les jours côté à est. Bato nyonso bakufaka na Kinshasa wana tous les jours, hein? Ba arrestation arbitraire, hein? Ba fausse commune. Fayulu. Si quoi justice yo le belaka ba congolais que tu es nani oza na confiance, tu fais confiance à la justice congolaise. Et ça la justice yo wapi. Bon, utabato bana kufana mboka na biso. Ti le lo Fayulu. Justice yo wapi c'est ça les malaka chamboka wana. Oyo obetela ka biso tolo que je fais confiance à la justice congolaise. Hein? Vous me dites que vous êtes un congolais franchement. Hein? Na bato bala ka bidon, na bato pensa ba ka derrière bidon. Hein? Est-ce que ça en fout tout ou ah, tiens. Ah. Ah, ça passe congolais pendant qu'on yoka, ça y passe. Hein? Oh, j'ai confiance à la justice congolaise. T'as confiance à la justice congolaise? Vraiment? Vraiment? Hein, monsieur Fayulu? Hein? Franchement, ce que les autres ont dit, c'est que la justice congolaise, c'est ça la cas. Yo bayi bayi wa faute. Na faute yo Fayulu. Bayi bayi yo penza que ba voir, yo ne mutu penza population fotaki. Pe population fotaki yo te ke po lingi yo Fayulu. Net so vérité. Population fotaki était po lingi yo po ba lingi yo ke o Fayulu, ti nani un citoyen ni intègre donc ba voter oppose à la présidente na bango po ba lingi yo te. Donc ezalaki vote à désespoir. Ba ko voter nani, hein? Ba on nyonso bazalaki na nini ba on nyonso bazalaki penza ba les 5 premiers. Ba on nyonso ba rwandais des étrangers. Batali ba lobine to pesa ta chance na mutu na Fayulu ka to voter ka bongo mais malgré tout que yeba za muyibi aza pena ka cha kope mais to voter ka bongo po ba rwandais donc ba kende kaka. To mona ka so ba voter. Voilà pourquoi on t'a voté Fayulu. C'est pas que t'imagines que Fayulu il faut faire quelque chose na ka cha bongo po tu peux rien faire. Tu peux rien faire. La preuve en est que Fayulu, tu peux rien faire. Yo pour les gars ba congolais té. Intérêt na yo ka personnel yo na musito. Mi yi mususu bino ya munene ba bino mi ba wana. Tu peux rien faire Fayulu. Ko kanisa te que ba futaki ndeke ba té. Les après faut désespoir. Ba va présenter bino 5 bateaux. Botali bolobi ate. To ça nini. 4 nyonso oyo tomoni ke baza na bango étranger. Parce que moko oyo atikali ye bazaka na yeka na kopa ngo yebe mais yebe aza muyibi. Mais ce que to ça na nini. Mais au lieu de continuer à kozala nini dirigé par les étrangers. Non, tozo kaka mwana mboka malgré que aza muyibi, malgré que aza na kati ya kopa ngo, mais tozo ena. Hein? To benga na nanu ba étranger wana après to kotala nini to deal na ye po yebe azaka mwana mboka mais to voter ka bongo. Voilà, qu'est-ce qui s'est passé? Mais bah il faut qu'on a malgré tout ça on moko mais il faut tout ça on a canai bah zui sikoyo au président qui ferait boloré ko kayo bah tché wana ndé Félix Tshisekedi mais sikoyo justice ya Congo yo beleka oyo mi sur ba qui fait confiance à la justice congolaise pour nini okendeki ko porter plainte la justice à côté pour nini si les justice au salaire la nini confiance et ça la nini pour opérer sa confiance rien nous sommes dans discours moko ya lokuta nous sommes dans discours moko ya bamba pour naka kokosa ba congolais pour naka nous wana bofandi na bakabila bofandi na ba nini ba Jeannette ba Zoé ba la kisi ba pesi no ba stratégie pour ça là boye bo bandi ko ça bandi ko lo bandi tout ça pour na boye pour naka ko calmer ba congolais mais biso toza dit peut-être biso toza dit peut-être biso toza dit peut-être ba ba na kabino de ba dupe même tout le rôle en gagne jamais de la vie jamais de la vie na ba discours na bino wana lokuta ni tout ça on a beau ba caméléon les lozali awa les lozali bleu le bio commission le bio couleur vert le bio ni tout ça on a beau hein que on politicien bino za politicien bino boza secte c'est une secte en fait
c'est une secte penza ofanda du peuple hein bozaki na bino nini ba réunion na bino mipsiale obokendeke pour la konyoko la peuple mikolo nyonso hein boko saka ke auto zali nini tozana ma Congo ni tsobo na boy tozaka congolais c'est une secte en fait bozali bandoki mutu lokola mende la mère mende wana mutu lokola la mère mende wana mutu lokola la mère mende ndoki o peza komboka na butu la mère mende ndoki peza komboka na butu apart kotambola kana nini na ye wana na malete na ye wana oyo ezalaka tondi bali na kati ba fetish na kati etondi na mwa nini ba crâne ya batu mwa to ba crâne ya bandeke mwa to ba crâne soki ya ba crapaud ba squelette soki ya nini to mwa ba bikeko ba statue na kati ba nini ba etenya ya lamba rouge mende la mbe ça passe nyoso wana mende pona nini nyoso wana tambola kana bo ba bikumba ndenge wana tambola kana pona nini poka ko garder kaka odongo continuer ko nini ko accompagner kaka nini les étrangers les occupants la mère mende na l'autre kuna pas na bino kuna sala nini rien na l'autre kuna pas na bino kuna osala nini mbongo nyoso yo osala nini eloko moko te ata na Kinshasa wana isko zali mende yo eloko nini osala na boka na yo eloko moko te lokuta kobomisa kaba ndeko na ye butu moi kobomisa bandeko na butu moi bandoki pe wote ba défendre bato ki wo on est de son politique ni tout ça pour na bozo na ba ko bisa bino ko bisa bato nini yo mende yo ko bisa bato nini eloko nini pesa malongo ko bima pesa na bush na yo na monoko na yo Moïse Katumbi eloko nini malonga oyo ko bima na bush na yo ko bisa ba congolais Fayulu eloko nini malonga ko bima na monoko na yo ko bisa ba congolais Bemba Muzito pareil à part le Lokuta na trahison bozela mkolo na bino ezali mkolo na bino ezali mkolo na bino ezali quel que soit le temps que ça prendra même boze ba ki futaka o nyonso Rwanda zali ko sala na kati mboka wana o nyonso tous les collabos tous les traîtres ba nyonso les bazali ko accompagner les occupants boye ba ke mkolo na bino ezali ba maître nyonso ezali ko sala na kati mboka wana et ko tikala jamais impuni jamais na zo sabino l'oba génération yoté l'oba génération na yoté jamais ko tikala jamais impuni pour ceux qui donnent le exemple ya ba israélien ti lelo batraka kabatu oyo les nazis oyo babanda ko bandeko na bango na nini na époque ya Hitler batraka kabango bakende ko senga aide wapi basenga ka aide na pays moko te bango moko ba forma ba bango na Mossad service na bango na renseignement Mossad wana bango basala ka opération pour ko ndeka ko loba bakende ka donc ko capturer balanda tout ceux qui ko ba yiki no zala ki na groupe wana ba ya balma oyo bomaka bandeko na bango ba ko landa na mboka wana batindika bandeko na bango ba Mossad ba mercenaire na bango ba KIP ba enlever yo ba ina bango tin Israël kuna justice na bango sali musala ceux qui ba moni ki ba ko nini ko bebisa bongo na bango te pona ko montir Israël ba bomi yo kaka eska ba kutaki wana makombosili lobita mo to bakola mukaboye ba kutika ebe voilà bisope to sala kaka bongo ko former kaka donc ba mercenaire congolais na kati mboka wana baba ni ko traquer moko police des alliés ba liste des alliés ngana bike ba congolais nyoso les patriotes to na liste na hemu la ita ya ba kolabo ya ba to baso ko msaba ni ko na ba congolais pour accompagner système à occupant toyebi bino bo quand c'était que toyebi bino ko bezali to ko traka bino partout banda ko bozo soma kuna États-Unis ezalo la te banda ko bozo ko soma na Belgique na France wapi ni tout ça bona bo ezalo la te ezana structuré toyebi to ko traka bino partout kaka mais ça traka ba opposant na partout ça traka ba mo partout kaka et puis so ko to ko landa kaka système ngo kaka to ko landa système yango le Congo a le moyen. Congo ça a moyen, beaucoup de ça a moyen. Ko former pesa ba mercenaires, ya basi pe bibali. Pe ko bana ko tinda bango ko na ko traquer ba nyonso e ba trahisa mboka wana. Le Congo a le moyen. Moyen ça, il peut to ko ka aide ya pays ata moko te. Po ba pays mingi ezaka banguna na banguna. Ka ndo to ko na taka ndenge Israël salaka, ndenge pe ba salaka.
biso pe to landi to bandika ko landa moko azala kana peitel azala kana tout pour bona boyale to landa mais c'est là comme on appelle basali musala ndenge singeli affaire ici bazongi na Congo kala bongo bozela Congolais ya lelo Congolais ya nini ya lobby aza Congolais ya lelo tem bozela bozo continuer bo si ko fungoli biso miso bosi ko fungoli biso miso zono po oyo bozali ko sala bo kan sateke to zomo na ngoti o bozali ko sala donc bozo kebisa biso nde ba Congolais nyoso ba kotika ba osala envie to bozo ko tsekiso ko takolite to ko ta penza formation moko bino moko bo se rendra compte que ba to banza ke o ba tu kufi to ko rendre ba mo match un jour bo kan sateke to kotika ba mo bongo to ko rendre ba mo match un jour ba ko na biso tous les innocents nyoso ba so ko fa mikolo nyoso hommage na bango ezali yango wana na ye lisusu mpona koyebisa bandeko na biso nini ya ba nini bandeko na biso ya nini ya nini groupe ya les mouvements des indignés à Kinshasa. En tout cas bolemba te baser na ngai na moni penza na kati ya mouvement wana basi ebele bozali les jeunes filles en tout cas bozui conscience ndenge bozotelema bozodénoncer makambo ezoleka na kati ya mboka en tout cas nzamba kotumia kozala na bino population ezalaka bongo population ezalaka bongo botelemi nanu boningisi bocontinue tozana bino elongo en tout cas tous les mouvements oyo ezali na kati ya mboka wana oyo ezali banda bao nyonso bazobundisa occupation en tout cas ingeta la lutte continue to continue bolemba te mokolo ezali botika bakola bo bacontinue kosala mosala na bango mokolo ezali toyebi bango tous les comédiens oh nini mwasi ya nani ya imposteur Olive asi asombi bango mpona kaka mwa bamiete bapesaka bango bapie atindelaka bango kouta awa mpona kokende na Kinshasa kuna na bafete na ya buzoba ya pampamba wana asi azwi bango déjà na poche toyebi bango tous les comédiens ya mboka Congo na bamusicien nyonso ya mboka Congo na une grande partie ya bafaux pasteurs toyebi bango oyo nyonso déjà basi bakoti na mouvement déjà ya nini ya occupation mokolo na bino ezali bozela lelo bodondwa même mokolo na bino ezali bokofutaka nga nazoyebisa bino bandeko na ngai en tout cas le mouvement des indignés à Kinshasa longonya bocontinue toza na bino elongo bozwa vidéo oyo bopartage yango bandeko na ngai partout là où vous êtes en tout cas nzambe akontinue kozala na biso que Dieu bénisse notre pays le Congo. Seule la détermination, le courage, le patriotisme, et ça nous libérer Mboka na biso au Congo. Ensemble, nous sommes invincibles. Seule la détermination, le courage et le patriotisme, et ça nous libérer Mboka na biso. Ensemble, nous sommes invincibles. Je salue tous les mouvements. Il y a Libanda Penakati, il y a Mboka. Oyo ezali ko bunda pour la libération, il y a Mboka ya Congo. Kolo azala na bino et que Dieu bénisse notre pays le Congo. En tout cas, bandeko na ngai partout bozali ingeta to continuer kaka ezali lutte moko ezali noble ezali cause moko ezali juste tozali ko défendre ba ko sabino te bandeko na ngai to continuer bandeko na biso pe ba oyo basambelaka bo continuer ko check sur na mabondeli nzambe azala na biso tokende ko agresser mboka moko te ba mboka nyonso wana oyo tozomundisa ezaba mboka yo ko agresser biso tokotana na droit pour se défendre c'est la légitime défense donc tina nzambe andimi yango bandeko na ngai tosala yango na makasi nyonso oyo tozali na yango pe tosala yango na mayele po tokoka un jour ko libérer mboka na biso po bana na biso pe bana na biso bakoka ko vivre na mboka wana na kati ya bosengo pe na kati ya nini ya bonheur wana kozala peza malamu mingi. En tout cas la lutte continue ingeta bye bye.